Popolipon, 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 popolipon. Bokota na bapalin, badiaspora bokota na bapalin, bakombata bokota na palin, bacongolais boza monde entier na 5 continent mokili mobimba bosabone na Congo Dialogue info ya sur eye kopesa masolo. Dialogue esengi boyokani, dialogue esengi bolingani, dialogue esengi tosangana biso nyonso bakongole toza na monde entier. Tosabone na Congo Dialogue info. Esika nini bokomona mwana mwasi oyo aye na idéologie Francine Ngembe. Au plateau, j'ai l'honneur de recevoir pour vous ma star. Donc, c'est asekisanga taoloba. Un garçon très poli. Depuis aya na mosala na biso ya bato ya maboke comme bacomédien, il est toujours reconnaissant envers de personnes oyo baranda ye ascenseur wana ya koyeba ye. Junior Sifa Mobikisi na Matete, biso tobetaka maboko mpo Nzambe apesa biso ye. Si Weston litama lokola manga mbeli. Ebongo ye moko. Nga ngai okotuna suki. Suki na bakoyebisa yo soki ezali ndenge nini. Obiki yo tika eloko moko boye na mokili so moto amoni boye na Mobikisi esala ndenge c'était comment? Kasi yango naportaki plainte contre inconnu oyo bakoyoka ye lisusu bongo a mibeko ekosala ndenge bafundaka yaya ngai mpe nafundi bato mokili. Mosala mabe fale na ya na. Te, ngai na yaya tosalelaka application moko te. Yo osalaka nini? Ya ngai ya malamu na désinstalla, nakoki koinstalle yango lisusu le 23 na Showbuzz. Mobikisi, c'était comme de blagues. Ebele babandi avant yo, faut quand même le dire. Osali fierté na biso, osekisaka biso sans finga moto. Oyela biso teni oyo, oyela biso suki ya makasi ekoma ata fi mwa tika bela mabe to soki oka Mobikisi mbangu mbangu bama Showbuzz. Showbuzz eza na signature na biso ya bato ya malonga na ndenge ya mabe te okoza osala nano, mais Showbuzz faut signer, ofuti facture na yo mpe baye olanda yo. C'était comment okoma na étape wana? Nyonso ebandaka na eloko te. Esengelaki ngonga oyo ekoka bongo mwana na moto atya mokoloto na ye mpo na showbiz. Nalobi te nazali ya suka, nazali mpe ya yambo te. Nsima na ngai mingi bakoleka. Susi ezali culture ya ekolo etombwama, ata ezali kotambola na kokoso, tokotombola yango na makasi. Tokodefisa bambaci, tokoteka bambaci na biso, tokotombola culture ya ekolo oyo. Bato ebele lokola yo, bajeune, bajeune eloba Tayale Mbuzi que je salue depuis les États-Unis. Merci en tout cas pour tout conseil. Bonne chance, tambola tambola, voix na yo méritaki mpe esengo. Osali mpe ebele na musique na biso, oyela biso voix malamu. Mwa Matete wana basumida na biso kuna nde na biso eza world bamoki na biso sosimat osa genre ndenge. Vie égale ville wana nazali koloba lisese. Kaka na Masese. Mpe ekobanda kozala kaka na Masese. Mopepe ya ville yo kokokanisa yango na mopepe ya wapi? Ya kuna te, esengelaki ezala kaka ville. Babandi ayene émission ya polémique te. Pourquoi olongwa pa Vie de Loin? Nani alobi nalongwa? Bato. Nalongwa, nakóma wapi? Yo esubwa bangamba. Tuna bango, nakóma wapi? Nakolongwa, nakende wapi? Mais yo mpenza osala mpena. Mwana alongwaka, alongwaka deja mwana tata na ye. Oza moto akanda yesu. Te, ngai nazali mobikisi. 23 yango mobikisi yango tosala ndeni oto ya Showbuzz? Osokoli, osokoli, otiaka makeup, otie makeup soki olingaka ezala volume lokola maki ya bana ya bato ya mbongo, opoti na yo likambo te. Ale 17 heures biso tobandi. 17. 17 heures tobandi. Babillet tozwa wapi? Na Showbuzz et puis na baagence nyonso ya Money Trans. Money Trans. Bapoint de vente eza kuna. Basponsor no banani? Money Trans, Premium Food, Onga, Kobel. Après wana otonga wapi? Marcel Coupe azali, hein? Après wana otonga wapi? Natonga wapi na ndenge? Lupango. Lopango nazosala mosala na ngai te mpo natonga lopango. Nalingi mpe nanu nkombo na ngai ekota na buku yango. Lupango ezali materiel, okoki kozwa yango ata obeti showbiz te, mayele na yo kaka. Wana nazali koloba no na masese. Kaka na masese. Ekobanda kozala mpe kaka na masese. Bainvité na Charlie Nongi, vie de loin, oyo azali tata ya mobikisi, le roi du rire, oyo azali kobeta lelo na Mayalos. Phénomène. Mama Kalunga ya joli. Katela bango mangala. Modero totokani mokolo yango alobi akolia fufu na solo ya supu. Akolia fufu na solo ya supu. Obanga te, comme pene date yango, obanga te. Nazolinga nde ekoma. Oza préparé. Mokili ezokufa après les 23. Oh, eh, biso le 25 faut. Mokili ezokufa après le 23. Soki mobikisi asilisi, mokili ekufi. Bomilengele malamu. Mobikisi mwa mangala mabe boye. To le 25 toke pa wata te, po le jour boma mokili. Te, mokili ekobotama lisusu. Tata abomaka mokili na Sodome et Gomorrhe, bongo to bongo te. Bongo. Tuna international Roger Ngandu. Porte parole ya mayele. Aloba français. Ye alobaka kaka lopoto. Ye atanga. Mobikisi savon. Ye bongo akaba mpe na français. Abadola. Tonton Roy wana, bakombo ya kati. Biso mpe toyebi tonton Roy. Voilà, tolingi tolakisa bino que le 23, ça sera quelque chose de wow. Moi personnellement, je peux que le soutenir à la star na nga, master na nga. Siwa Stone. Ye akotala nga na ndako na obela mpenza, bomona nga boye te. Aye atali aparke shili, atikeli mpe dollar. Moi, j'aime le dollar. Kobeta masolo ya kati te libanda. Nabombi kasi. Teka monoko, osomba matoi ebele. Wana ezali kaka masese. Et puis le 23 na showbiz, hein? Mobikisi aye kobikisa mokili na eloko moko. Bato baleli mingi, tata ayokaki baleli lwambo, sikoyo bazali kolelama mucala mwana. Tata alobi te, mobikisi yambo ya azonga, yo kende nanu jongle yango vite fait. Ça, c'est bien. Nazopesa solution mpona maetali kufa. Nakoyebisa bato nini esengeli basala. Basurprise ezali ya kosakana te. Toza wana le 23, en tout cas mi mai aussi. Na culture oye na société, basociété ebele boyokana eza te. Tokóma na bafoyer, na bafoyer ndenge moko, papa na mama, dialogue eza te. Ekóma lobi, mwana abimi faser, akimi ndako, mwana akomi na balabala, mwana komolala na wenze. Mpo nini dialogue eza te na bafoyer? Omoni lelo mindele basanganaki, basali euro, mbongo ekomi makasi mpo na dialogue. Dialogue nde esali dollar lelo ezala makasi, dialogue nde esali lelo livre sterling ezala makasi. Yango moni dialogue eza nécessaire na vie na biso. Dans tout ça, dialogue eza unitaire. Cha chikicha, Congo Dialogue, Congo Dialogue, Congo Dialogue. Tosaboni biso nyonso na Congo Dialogue sur YouTube.